Mokili kobanga, mokili mawate, mokili moto, mokili makambo bande konangai. Ezo sala pasi penza ya makasi, parce que ce qui to zongi na parcours penza nyonso ya pasteur na biso Mike Kalambay. Depuis ka koba la peniel ndenga bala ki peniel bande konanga via pasteur Mike Kalambay e koma ki nango kaka mbutu mbutu. Tango kaba eko bala na ye na peniel, izala ki keno, denge za boye, mama olangi alobaki, mama olangi matake kitaki, bama kambo izala ki ebele. Juska seke li bala, finalma ya ki kosalema, ebele ba, ya batu bakanisa ki keno, kimia eko kota na kote ya pasteur na biso Mike Kalambay. Zoka, na li bala ndenge bandaki bandeko nanga, nde izala ki ebandeli, ya makambo, ya mabe makasi, na tandenge boyebi na ministère ya pasteur Mike Kalambay bandeko na ngai to ye ko vanda ka boye tina ndenge libale kufa ebele ya batu ba divorce ba vanda na bango pe kimia makamu na bango pe tambola me ya pasteur Mike Kalambay azala na libala azala na mariage bando simba te azala na mariage te e bandaki kaka ko simba te bandeko na nga tina ndenge pasteur lelo oyo officiellement divorcé, mais y'a pas si ezoko takaka nanzela y'a papa nabiso, y'a pas si ezoko takaka nanzela penza y'a pasteur Mike Kalambay. Lelo oyote ko vanda lisusu bandeko nangai, ba makambo ya somo eye ko bima lisusu na kombo y'a pasteur Mike Kalambay. Kande na lobaka ezan babilo mosusu la famille, na ko explique nga moko mezan babilo mosusu na linga kaba preuve, bino moko bo miyo ke la, na nenge ya bino moko, paske ezala teke, non, mama etuale nuto baki, mama etuale nda sala kite. Ba audio ezali la fami, na kotie la bino ka nenge to oke ndena emisyon na biso, boko yoka bino moko nini lisusu ya mabe, ekomeli bandeko nanga pasteur Mike Kalambay. Ezo sala pasi, kande na lobaka, pasteur pe aza na mai na nzoto, aza pe na makila na nzoto. Oyo ko linga ba sale la yo mabete ko sale lango moninga te. Mena situation oyo kande na lobaka, kande na beta kama solo, toyebite verite eza wapi, lokotape eza wapi. Paske mutwaye na ba preuve na ye, paske mutwaye alobi. Me de l'autre kote, toyo kata papa na biso pasteur Mike Kalambay ko loba eloko. Mamae 2024 Gavker to yelibino solution bon aba problème ya trompe fibrome myome kyste règle abondante Gavker to zali na solution yo oyo kota ménopause atana 65 ans na Gavker ko simba mwana ebongo oyo etali fertilité masculine ma papa to bosani binoté faiblesse sexuelle éjaculation précoce insuffisance des spermes topé agrandissement de pénis bossa ya moi si et kima yo qui m'a bali et telemaka bien te awa yo kayango et telemi et bongo oyo et tali loposo vergetu mabengi nduta bouton tache acné Gavker ma produit ya solo teint uniforme na 5 jours ya pamba au teli telendenga bimi ki toko na feti tozalina gamme complet ya opacola ya injection ya comprimé na ya suppositoire yeah. Ozalina problème ya hémorroïde interne topé externe papa maman, car qu'à deux jours y'a pamba, au moins un changement total. Bon à maladie y'a, tension, diabète, AVC, topé, obésité, lobico et zali, perte de poids, sans au côté salle des sports. Qui si y'a injection, pé comprimé, na gavke, bicalibela, olingi okima, souki pé mandefou y'a pembe, benga biso na lombango, to awa, ozali na solution moko durable. Ba produit na biso nyoso ezali 100% naturel pe et salemi na ba plante na ba industrie via Angleterre pe Allemagne benga biso na numéro oyo plus 44 74 05 65 35 48 Gavker solution ya santé na yo. Moi
sensibilisation kandenge zalaka na système mokwa kitoko na système mokwa bien na système mokwa bio la famille gaf cœur ayeli biso ba solution ya kitoko gaf cœur ayeli biso ba makambo ya bien gaf cœur ayeli biso ba makambo penza ya kitoko na gaf cœur bika na yo libela na gaf cœur kandenge tolobaka okosimba na yo mwana na gaf cœur bandeko nanga place solution matakita et zali nandenge moko ya bien yo mutozo bela ka mukongo pasi muto sala ka yo pasi er mosusu bande konanga ko lemba lemba moko boyeza lisusu bien te benga gaf cœur aya kosunga yo na système moko ya bien penza mingi makasi kote ya ba mama ezana ba mama ebele ba olela ka mabumu esala ka bango pasi benga gaf cœur asunga yo papa hémorroïde deranja ka yo hémorroïde wana esali ke non lelo makambo mosusu okozoko ka lisusu kosala ngo te mama komi ko ima ima. C'est le moment benga gaf cœur. On a ba parents o babota, ezana ba parents mosusu babota bana, mais eko sala keno bana bazolo bate to mwana zolo bate, benga gaf cœur a assisté bino na système moko ya bien. Salut cher Boutchou, salut cher abonné, salut cher connaissance, salut surtout les amis de Étoile Lune Inès TV. J'espère que vous allez bien. Quant à moi, je suis belle bien, super bien par la grâce de Dieu. Cher Boutchou, cher abonné et cher connaissance, yalelo toye lisusu na papa na biso pasteur Mike Kalambayo. Nini ezo leka makam nini esali ke non Étoile Inès TV lelo ayako beta masolo. Avant nakota na mwa mozindo ekozala bien moi bien surtout na ya ko sensibiliser batu nyonso ya sika toyebi ke chaque fois que tosala ka bémission ya sika batu sika pe bakota ka yango na ko sensibiliser batu nyonso ya sika. En tout cas, si c'est la toute première fois, ya kokota penza na chaîne abiso, chaîne moko ya kitoko, chaîne ya ba analyse somo, chaîne moko ya ba information pas possible. Je vous prierai surtout de vous abonner massivement. Abonnez-vous. Cliquez aussi sur la cloche de notification pour surtout recevoir les nouveautés de notre chaîne. Aimez la vidéo, la famille, commentez et partagez. Et que ça la biso, oyo penza tolobaka na biso chaque jour, chaque minute et pourquoi pas chaque seconde. Tokos makasi. Bambote nanga na ye moko linda bukulu bukulu ya balinda bambote na madame Gracien Poyi bambote nanga na ye moko mama lisi pitu pitu ya balisi bambote na mama chéri ma mama d'amour depuis Maroc mama Eugénie Zemanga. Congolais partout oyo zali na monde entier offre oyo ezali spécial pona yo parce que ozali mwana mboka mabele ya mboka bateke la kango bapayate. Congolais tala mabele oyo ezali komona na ezali plat à 3 minutes ya boulevard Lumumba route nationale numéro 1 awa na kati ya Maluku à quelques minutes ya péage ya Mekau oza mobimba na $750 ya pamba ozui 15 mètres sur 20 na yo y compris les documents administratifs na kati donc okozwa ba document ya quartier okozwa ba document ya commune okozwa tous les documents possibles oyo esengaka mutu azwa pona parcelle na ye pe oza na possibilité ya kosomba a crédit soki ozo somba plus ah oui tolobaki te tolobi bien y compris les documents. Au pessimement, on a eu, aux ans à droit à terrain 15 mètres sur 20, aux alines à droit à bas documents administratifs, non surtout. Moi, sensibilisation, les sources, quand des bons mon à la famille, ba mapango a kote ka yango yo, ba mapango a kosomba yango yo. Sombe la kabana na yo lupango e kozala malamu mingi. Ngana lo baka toujours et encore. Ba voyage o tobeta ka ya kili kili. Hein? Oh lelo na kende boye. Oh lobi kuna na sala boye. La famille. Lelo to lobi. Mwa mbongo ya muke muke ozo ako mwona peut-être ka lobi ozo zo ango li susute. Et après ça, okomi kokola. Siko ozata na bisika ko vanda kate.
to bana na yo bakomi kotelengana lelo soki tokomi kotala bana ibele bakomi bana kuluna pourquoi parce que ba parents bazaki na makanisi wana te que noto préparé à venir ya bana yango ezalaka toujours malamu en tant que parent kanisela pe bana na yo ekozala malamu mingi mwa ba mapango eza nango kaka na $750 ya pamba osombeli bana na yo lupangu ekozala malamu mingi voilà. La famille Kande to obeta masolo ya ndeko na biso ya pasteur na biso Mike Kalambai bandeko na ngai ba audio ebimi. Ebele ya batu to utaki komona stade de martyr ndenge ezalaki. Ezalaki tellement plein batu azalaki ebele penza makasi. Eyaki kosala ke non eza na batu mosusu oyo bakokaki te. Bakufaki, kandenge to yebi liwa ezalaka nzela ya mutu nyonso tu. Biso nyonso atandenge to obeta ba emission awa, lelo to lobi nzamba ko kiko deside ansi ale. Ezalaka bongo na mutu nyonso azalaka na ndenge na ye ya kukufa, kandenge to lobaka. Alors, babi lobela ezalaki ebele, jusqu'à ce que to ye ko vanda, bande konangana ko vanda, to ye ko mona kande konabiso moko ba obenga nganga. To benga ndeko pourquoi parce que mutu nyonso azalaki créé à l'image de Dieu ezala bandoki ezala banganga donc bango nyonso nzambe mutu akela bango alors nganga wana ayeko bimisa ba makambo ebele concernant papa na biso Mike Kalambai ba makambo wana ekozala bien na tiela bino de votre côté boyoka tango bokoyoka et après na ozonga pona osala analyse tango pe na osala analyse na ngai. Bino pebo sal analyse la famille de votre côté. Mon numéro est là affiché sur vos écrans. À part ça, il y a des commentaires à faire. Donc, ce que vous en avez ça, que na koma batunyon soba mona, sala commentaire na yon na nenge moko ya bien. Ko sala commentaire pour na voya ko finga pasteur Mike Kalamba ite. Ko sala commentaire pour na voya ko finga ngate. Sala commentaire oyo eko sunga pe bandeko mosusu eko zala malamu mingi. La famille sans plus tarder na zotie la bino audio yanganga parce que ezande emission alekaki na chaîne moko asalaki moyen totie la bino image ya chaîne wana ezate. Hein? YouTube azana mibeko donc il faut to landela mibeko yango na zwaki kaka ba audio. Ale na sala ki ba enregistrement ya ba audio comme d'habitude na zotie la bino la famille to landa. Nabu Kebignon sort et on se retrouve juste après. La ville à Kinshasa n'est qu'au côté des Kalambai. Kalambai na bengi yomba la misato. Tika baje oyo zali kosala si sa contrat na yo na fumundinga oyo osinaki contrat pona mababa conseil na yo. Batu bakufa kuna ezali ngai te. Nga na pesa kiyo pouvoir postade no etonda ba miseba ya. Batu batala yo, batu ndenge bakufi kuna ezali ngai te biso na mondi na biso na science na biso to lingaka science ya makia. Ozolo baona za pasteur te otu kubeta sa dematika la mingi te adongolo ba yake pa na yo pono. Azali pasteur e pa na bino, ngai e pa na ngai, azali mwana oyo ngana zalo la kisanzela. Oyo yake kufuka ma alongwe kishasa ayeti awa na vile ya boma. Aye kufuka ma ipa na ngai po nzela ya stadi na ye, ele kakoleka ya kaya ya Moizi mbi, yango ayeleke kuluka ngai. Ayaki na pesi makambu na ngai tusine kontra sekondengi ya saliba sikse na ewana mbongo na ngai Kalambai azoli nga kopesa te do kanda na ngai oyo ezomi memanga na vila Kinshasa yango wana no wana ezali secret personnel oyo tusinaki na ezali dokima asinaki dokima me badati oyo badati oyo toyokanaki nesi eleki fumu yo ngolo bake maika mba chabetaki ple wana stade marti ayaki pana opo pesi makambu oui ezali ngai. Et Zalinga n'a pas sa makam. Ce qui va reconnaître, na concert où il a fallu, où il est qui n'a pas de temps, il n'a pas de temps, il n'a pas de temps. Répétez ça. Ngai mutuna legena na bulga kimbula wana na tanya fali. Siko ere ya talagi makambona tali po ye pazana ba gidi spirituel na ye. Oba digijake ke to kende boy. Ba bike foto kende kuluka fumundi nga zali na bakongo. Na Kongo Central kuna na kacha vili ya boma. Ye nde ya kopesa yo sikse o yo fali ya sala ki. Nde na pesa ki wana me kontra na ngai. Ako yuko sipokute ya ngote azuko kapiko realize ya ngote. Wana musali na nzambe. Musali na nzambe epa na bino.
ngai azali mwana oyo ngana azali kopesa makambo oyo afuka mina kati na ngana coach na kati ya makolo na ngai akosi na temple na ngai azali partenaire na ngai azali musali ya nzambe pa na ngai te ngai presence awera na concert wana non vie awera place azana pesi mbote azali vie vie oyo to coopera kana bango ye pe azana makambo na ye oyo to sala kana ye me ngana ye na ngana makambo ya awera te mingi mingi na ye po na pasteur Kalambai oyo ya musicien ye nde na ye li mingi mingi na zobete la cete mbongo na ngai okopesa to okopesa te Nazobe nga eli mero na ngai asi a bloka yango eleka kasute bapel na ye même ba sentir na ye bando benga kabinga ngai mingi ke fumu limbiza sala bo e minute oyo ba bloke ngai alors ndenge biso to sala ki contrat ya spiritualité ye ba ke ngape na kosilisa nga na spiritualité pona lata ka bo ete so na lati bo ezali kanda pona zo yela bino zia na ville na bino ya Kinshasa. Parce que vous avez été en train de faire des contrats pour ça, et vous avez été en train de faire des contrats pour ça. Non, mais si vous avez été en train de condition ya makila te. So ki olingi o sala condition ya makila wana tokosomba nyama oyo ayebani o tata nzambe asingaki Abraham ezali meme wana ndio sala ka sacrifice ya meme mais ye era ekozwa contre pa na ngai ayelaki mambo ya makila te ayaki na pesa ye succès pe asala plein na kati ya stade na ye yango na pesa ki ye. Voilà, la famille, de retour. Ah, makambo ezali. Kande ba yebisa kabiso tambola na yo mokili omo na makambo. Hein? Makambo kutu ya moto. Makambo ya kosakana te. Makambo asomo. O tokomi koyoka la famille. E o sala penza pasi. O nga moko na lobaka pasi pe mawa. Na makambo yo nganga bimisi. La famille, boyebi ke biso bakongole tolinganaka te. Biso bakongole tolinganaka te. Makambo na lingi na loba. Eza makambo selon experience ya musala ona osala. Selon experience ya makambo oyo na mona na vivra. Yango na lingi na sala analyse na nga lelo. Boyebi ke ya de kongole. Oyo bandimaka mutu aya kofuta ye $100 pour que aleka pona kobebisa reputation ya moninga. Est-ce que boyebi? Soki boyebaka te boyeba. Eza na bato ebele balekaka na ba chaîne na biso ya YouTube oyo pona opesa témoignage ya kingandi pona oloba o nga na salaki. Bato wana bafutaka bango mbongo ya malonga te. Il y a même d'autres personnes justement pour $20. Ao le kanaba réseaux sociaux, ao le kanaba chaîne moko boye, pona ko sala nini ko ya ko bebisela moninga mosusu réputation. Bo moninganga oyo, eh la famille, toza la batu, tozo apenza tana biso ya ko vanda ko analyser makam nyonso. Si réellement, azanganga, ayebi ba kisio ba salaka wana, ayebi ke pasteur Mike Kalambai azana nyongo nanga ayaki kotala nga azana nyongo na ngai mais lingati abeli sa pasteur Mike Kalambai atali boma parce que soki o batu tobenga ka basala ya nzambe oza penza musala nzambe ya solo mais olongoli ki busala ya nzambe olobi ke non azo kende na ndako anganga directement na tango zokota na ndako anganga kibo nzambe ozalaki na kati na yo ekolongwa parce que nzambe na biso aza nzambe oya sala kateke no lumière eza awa molili eza awa ya zo sala te place lumière eza la ténèbre eza la kanaksete tango kaka yo kokotisa molili directement lumière ozalaki na kati na yo ekobima eza la bongo si réellement nganga wana pasteur Mike Kalambai kenda ki pa na ye pasteur Mike Kalambai azana nyongo na ye la famille na minute toto ngi to lo bakeno pasteur Mike Kalambai abeli liboma elinga ke za la bongo inga ki pe kende bongo na ndenga zo lobela makambo omo na ka keno azamu tumoro bafuta bafuti ye penza keno ke ne ko bebi sa reputation ya Mike Kalambai parce que Congolais tellement a olinga kaka réputation ya Mike Kalambai et continue ka kobeba. Pourquoi biso ba Congolais tozana motema mabe? Souci na bino ba Congolais ezaka ka bomona un jour to lali to lamuki ka bo ekeno yango wana Mike Kalambai ya kufi. Yango siko ebeli ya ba Congolais ba koyaka opona obeta maboko.
Congolais to tika ki mutema mabe o toza nango. Congolais to zana motema mabe moko na niveau moko pas possible. Yango nga kutu nankourajaka. Oui, nous prions, nous sommes des chrétiens chrétiennes. Mais il y a aussi d'autres histoires, la famille, hein. Oye sala kakeno, o vandi penzo lobi, non. Trop c'est trop, j'en ai marre. J'en ai assez. Babiloko abongo, eza babiloko moko, ya okende nango penza na justice. Okangisi penza mutu, ake ko vanda penza na makala. Kan nengi to bando mona bandego na biso bosu soa bazao yana ba profesi, concernant mama na biso lor mbongo. E pourtant ba yebike ba profesi wana eza nango lukuta. Ba o ya ko salango, pourquoi? Parce que aza besoin na visibilité, aza na besoin ba tuba sabone na chaîne na ye, aza na besoin. Oko se la musale anzambe. La famille totika ki mute mama be. Oyeza penza mute mama be. Eza penza mute mama be la famille. Eza penza mute mama be. Parce que pasteur Mike Kalambai. Toke neto zonga la famille. Congolais partout oyo zali na monde entier. Offre oyo ezali spécial po na yo. Parce que ozali mwana mboka. Mabele ya mboka bateke la kango bapayate. Congolais tala mabele oyo oyo ezali komona na ezali pla a 3 minutes ya boulevard Lumumba route nationale numéro 1 awa na kati ya Maluku a quelques minutes ya péage ya Mekau oza mobimba na $750 ya pamba ozui 15 mètres sur 20 na yo y compris les documents administratifs na kati donc okozwa ba documents ya quartier okozwa ba documents ya commune okozwa tous les documents possibles oyo esengaka mutu azwa po na parcelle na ye pe ozana possibilité ya kosomba a crédit soki ozo somba plus ah oui tolobaki to tolobaki te tolobi bien y compris les documents. Au pessimement, on a eu, on a droit à terrain 15 mètres sur 20, on a eu droit à bas documents administratifs, non surtout. Voilà la famille, quand on est au Bakabilo, quoi qu'il toko et où me la kate. Awa déjà to komi na mwa suka ya mwa partage na biso la famille kane to obeta masolo ya pasteur na biso Mike Kalambai. Elo kana roloba ya suka po na papa na biso Mike Kalambai ezaka ke non papa zala makasi surtout na prière matisa lisusu parce que mutu oyo asambela kazala ka toujours na bitumba soko moni bitumbe zo ya na nzela na yo se koza ya nzambe mais soko zo mona bitumbe zo ya te carrière na yo ezo mataka succès. Mutuana ifo botale la ye. Alors na sengi na bandeko nyonso, ope wa sambe laka, botia ka pe pasteur Mike Kalambai na ba prière na bino, to yebike mupe poyo, e ozalaka na jour, e kokwea, toko tombo la lisusu kombo anzambe la famille. Wana toko mi penza na suka la famille, toko mona na li.